Je vais m'adresser à Rite. Dans la vie, Mouto Azali, Azam Santo Azati. Masolo e. Quand on habite son habité sur Toro Zalisou Marie Missam. Elle est unique à son genre. Masolo e. Vous allez la reconnaissance envers nous qui fait un travail pour vous. Peut-être on va naquer avec des soucis, on fait quelque chose qui te fait rire. Masolo e. Ça ne te dit absolument rien, mais tu es là pour critiquer Belinda. Qu'est-ce que je t'ai fait? Masolo e. Naibi nzela maite na matana bangomba te na vinanga. Nazuka kopo nazuka mayi wana na mela. Bako betanga. Masolo e. Maintenant ma mère, elle était vraiment pembe. Et puis azana nzoto. Très jolie. Maintenant bato ando benge mami wata donc. Masolo e. Nabuki na kati yango nazu mfini kuna fini mayi wana nazu mungu ambuma na che. Nazu fufu wana na bandi kolia sikona olia ekita kaka ekende pona okokate mbote na bandi ko balanda biso nyonso ya Karine Amado TV tozo continuer toujours kokoba na bino na esa bino ke soki bino te lenga kutu mawa plein donc bino ndi bato bosala ke Karine Amado azala eza bino ndi bato bosala ke bopesa nga esengo eza kaka bino ndi bokosola kanga bino na lobaki de na nga wana kaka de wana on a protégé ka on a battu là en tout cas vraiment merci na bino nyonso vraiment lelo eza émission na biso masolo na masolo to sola kana masolo sur la vie artistique il y a artiste na biso non polémique non oh basaki bo bazong saki betolinga ngote na pesi susu mbote na batu nyonso oyo bo sepelaka na biso vraiment na Karine Amado TV wana vraiment na moni gelo ngandu touche yo mwana États-Unis ya tongo mwana États-Unis donc veut dire américain na biso ya États-Unis gelo ngandu na pesi vraiment bambote belé bisike zwa mio na musala wapi ozali vraiment bambote belé po tolingaka yo to sepelaka no po osepelaka na musala na biso merci vraiment wana ba fongole linga caméra pona mona vraiment invité nanga bino pe bomona ye eza vraiment pas si ale kaka vraiment difficilement na ba émission mais lelo andimi to yamba na plateau na biso ya masolo na site na biso ya Karine Amado TV. Bonjour ma Belinda. Bonjour à tous. Bonjour à toi, bonjour naba onyoso bazotala biso. Lelo na ye na ye dimwe na ye donc babi mina jifikia fikia to fikisha donc Swahili ngo c'est un peu compliqué Swahili ya wapi non ngana za mulendu. OK oh mulendu donc naza mutabunya. OK naza mutabunya naza mulendu non banoko toza banoko oui je suis là pour vous. Lelo en tout cas bossa nanga bolingi donc lelo vraiment te reposer ma question to zuyo pena na site na biso pour kimaka ba émission trop mais lelo ngabi na kotike te na landie tina lié à tournage pour to meka osane ba émission to meka ko comprendre artiste na biso utawapi artiste na biso guni ne pesaka pour asala théâtre est-ce que Belinda saka non propre na ye to eza non propre na ye te maman Belinda expliquer biso kombo na yo eza nani. Merci beaucoup Amado. Je réponds au nom de Bibiche Tuta Mapamboli. OK. Voilà. Comme non propre nom. Voilà Bibiche Tuta Mapamboli. Donc voilà la carte nanga ba passeport nanga kombo kokuta yango wana Bibiche Tuta Mapamboli. Voilà, c'est mon nom. Belinda eza ya musala na biso kandenge boyebi to salaka. Belinda c'est abotami na famille à Banebele, mais 5 côtés à maman. Belinda azalaka lipasa. Oh, oui. OK. Belinda na bino oyo azalaka lipasa. OK. Lipasa ne autai akufa. Oh, akufa atika biso. OK. Donc maman na biso abota ba mapasa 3 fois. OK. Ya liboso abota mibali biso to bota basi na sima na biso mwasi mobali na ba mapasa nyonso 6 wana kanga nde mutu na zanvi. Donc nga pende mutu na tikala mwana suka na libuma mama na biso que j'aime beaucoup ma mère Maman Lumengo Anna. On salue maman vraiment na lingi mingi. Alors Belinda abotami na nazana côté papa nazana famille ebele. To zala déjà 19 onga na yebi moko auto tika biso to tikali 18. OK. En tout cas Belinda mère de 2 enfants. OK. Mais mère de plusieurs enfants parce que nganza batinda na bokolara. Nazala na bana ba. Wana likaba ba Swahili. En tout cas
naza bango ebele naza bango ebele mais onga moko na memi zemi tout et tout. Il y a que deux garçons, Jonathan Touta et Gloire Touta. OK. Voilà. Bananga basi bakoli parce que moi na liboso na botaki na âge à 16 ans. Mande fois so botamo na nzaba mona ya madoto mona na chérie nemo boy donc c'est bon. OK. Voilà, j'ai 2 enfants, je suis chez moi. Mais je suis encore célibataire. Je sais qu'avec le temps, Dieu va nous aider. Belinda, c'est une chrétienne. Vraiment, au Banganzambe. Nasambela na film et pas ya papa Dayo Samuel na Vista déplacement na sambelaka. Voilà papa langa molimo. Après ça, j'ai dit bonjour à mon pasteur Dayo Samuel. Bonjour pasteur. Vraiment. Alors, naza mwana film. Na sambelaka. Mais naza mutu. Naza na berère bolo bateke lokwa sambelaka aza mabete no. Naza mutu naza na berère nanga, naza ba mabe nanga na ba défaut nangai. En tout cas, vous êtes là pour m'aider ceux qui bomoni ki na sale lokwa mabe ou bien nazo se comporte mabe bo edenga parce que mutu akoka na mokili azate. Vraiment mutu akoka azala raté. Mais to sungala kaka. Même mobile okozwa mobile azana mbongo ebele, moi c'est azana mbongo ebele, mais tu verras que okozala mobile akozaka na besoin de conseil. Moi c'est pas ozana posa mobile à sungaye. Ata na tonga pamba donc. Voilà pour vous dire que toza batu. Toza batu. Merci d'être aujourd'hui devant vous. Non, so na bino pe cœur ouvert. Abi motema neza ya kofungwa mato sola pena kitoko lelo pena to sola bien. Mama Bendelo ni pesa ka oguya o sa théâtre. Poko ta mo kitoko boye. So tali pena bien okoza pe moi si ya. Tena lo baneti ndé. Amoneti moi okoza neti honorable moko boye on a parlement o lo bapel mamba politique ozo telemela mama boka. Na kotala boye moi si kitoko boye oyeno na maboke. Bon, avant de dire so babi ke eloko moko ezalaka posa ya mutasala na kosi. Na vie na ngati na okola na yeba théâtre ti. Na yebika na salaka théâtre mo na bo mwana j'avais encore 8 ou 9 ans na zalaka noirite na église catholique. OK. Moi théâtre na sala na yebaka yango wana. Mais à vrai dire na bando talaka théâtre même pas. Na ki ko banda ko tala théâtre na film moko basalaki Charlène Benz asalaka andobi ma double boy eza kombo nango ezaki Maimona na film Maimona OK na film Maimona nde esala na tala théâtre na mona ki muta se dédoubler donc esala nga lokwa na tel lokwa film ba Nigeria quoi ponga ba série totaka ba Karashika wana to mona ngapo na nga ezalaki ba film ya Nigeria. Maintenant la moni pe biso to sala eloko mo mutu akomi mibale na bi et pesa nga posa na tala. Mais quand na kati ya kotala wana avant kutu na tala on me disait toujours on me demandait si je suis la petite sœur à Charlène Benz. En tout cas je la connais pas, je l'ai jamais vue. Parce que vous en avez très makasi. Na yeba haiti. Mais aujourd'hui, je dis oh yeah à Charlène Benz parce que c'est à cause de toi je suis là ma sœur. Je suis vraiment reconnaissante. Yemoka yebisa na yebisa ke na biya ya tike la petite sœur na e manteau. Donc manteau ngazala nango ya yeza. Dans des places kombo ya Belinda eyaki. Kombo Belinda yaka bongo te. Kombo Belinda mutapesa ngango zaka Melina. Melina Mbombo wazalaki moko na biso na kati ya groupe Sinark. Ye mutapesa nga komba Belinda. Dizo bazaka déjà Belinda mo na groupe Sinark. Tango nga na yabite tozongisaka kombo na Belinda. Ngango bazongisa kombo wana ya Belinda. Et nasenga kana kutana preza Caleb. Na kata mwa muke. Preza ntima komona nga. En tout cas jour pe amona kingai na façon nga koloba. Ata abi abenga abete eloko mwa bi penza nzonzo moni ya Charlène. Na éviter eloba signification ezaki ni donc ngalo baneti suzi ya Charlène bano mwa bongo. Voilà, c'était ça. Nayaki président moko ameko so ananga. C'est là où j'ai dit que mon président azalaka moteur ordinateur. Donc il a compris ce qui était à moi. Aluka abimisango abisinga biyo ko sa théâtre na bino kokata.
Habite okoka. Siko to bando solo la abando beta ba histoire mo botan beta histoire ngama mi se tondanga. Na bi non e mo bona telemi na bi nonga nako. Abi me o moni que aux actrices. Et c'était comme ça na yoka posana. Question oyo ekimanga te poto continuer. Babi eza ndenga présent na bino azera kuti film boye asara ne mabokete asepeni akotisi après si on créer la ke ba problème. Ah c'est faux. C'est faux. Excuse. Il n'a jamais fait ça. Mon président, c'est quelqu'un qui est très intelligent et Ami Yebi, le fier de lui-même. Papa Nanga Onga Pianalobana tout est là à Tolo. Caleb n'est pas n'importe qui. Franchement, Caleb n'est Moutou. Mais attention, Caleb n'est pas n'importe qui. Ok. Caleb vraiment n'est pas n'importe qui. On a vraiment appelé président Caleb Bambo Tebele, Bisigeza vraiment yo. Tozo sola lelo na mwana no moko ya bana na yo. Et zalaka facile ka bo oye na monde artistique okoti et tant au président lobi na oke o sala o mekipe simbi pe okomo le kapé na télévision lelo kotala na famille et kozela ka ba problème té parce que kota papa bozé belé kota maman malgré boza muké est-ce que maman zara na souci on a teke mwana nga obeba mwana nga koti na théâtre pour théâtre kala to banda mwana ngo lokwa eloko moko netelo mo boza li sumu makasi ko donc sur le sala ngo netoko sumu ka ba bilo mo ya bongo est-ce que chez toi ezaki vraiment facile ba parents na ba accepter okota maman na monde artiste aux ala artiste. Merci Amado. Je peux dire à la place de ma mère, je te parle nazakana maman nangati à l'époque. Je vivais avec ma grande sœur que j'ai dit aujourd'hui ma mère Betty Mouvoudi. C'est ma grande sœur aînée côté à maman. Nazaki naïe. En tout cas naïe na mobali naïe on a bengaka toujours papa nanga papa Romé tukutuku. En tout cas atika la kolingate na sala théâtre. Na bunda na penza na parce que siko ezala ida posa na nge koma kina ko na sala. C'était au seul expression. Au moins non joue à liboso. Nathalie batu ba jouer bazo sala la répétition na bi mais moi je peux faire mieux que ça. Je me suis dit moi-même, pour abenga na rota la répétition. C'est là où je me suis dit que moi je peux faire mieux que ça. C'est à partir à wanande na yoka wana. OK. Nde na yaki mais c'est me qui nanga grande scène en tout cas bazala est content de na salle théâtre. Mais le quoi c'est que loko mona beta qui c'était. Na baki na osala kaka. Et tournage à liboso je pense babenga kanga na jouaka rôle à liboso ba pesango et bimisanga c'était la femme d'excellence Fataki na bando jouer na ndako Marie Missam là je dis paix à son âme elle était comme ma mère Marie Missam abando elle préparait même pour moi donc azwanga vraiment pe moi na nae azola kisanga ndenge moi ça me kondia tambolaka c'était ça en tout cas j'étais vraiment très contente na maman wana parce que à la kisanga bola mwebeli. C'est pourquoi to bando benye miss. Liwana e sala ka ndenge ni komona Marie Missam akufi c'était brisque et lelo Marie Missam atika mwana bazo finga mwana Marie Missam to le ka justement conseil mbangu pour nos conseiller pe rythme Missam donc et ça te fait comment il y a au moins ndenge batu ba fingi mwana ndenge batu ba lobeli mwana ndenge batu ba bimisi ba n'importe quoi na monona bango pona ko accuser mwana ne à travers maman na bango babi azaki mosa lisumu abandaki boye azaki boye pour ne pas dire tout ça hein juste que pesa moi conseil mukie par rapport ya ndenge yo zaki na relation ya bien na maman na ye oyeba ki pe moi ndambu ya bizaleli ya Marie Missam mais lelo batu bakoma ko accuser mwana azo sala kutu boye maman ne kutu azaka boye tango tala ki be mission nyonso wana par rapport à ndenge rythme Missam balaki na relation bozaki na maman bango et sala ki ndenge. Je vais m'adresser à Rite. Dans la vie, muto azali aza musanto azate. Muto aza musanto azate bakoloba basala boye mais confiance à toi-même. Moni eloko mo ebi makabiso so lingo sala eloko mo ebi c'est ko sala ngote yango na ndeza na confiance na ho. Donc confiance à muto mokileza mama tata kokosa yo. Mais je te dis d'avoir confiance à toi-même et avoir confiance en Nzambe na yo. Mais je vais dire aux gens qui sont là seulement pour na kofinga kabatu. En tout cas, bomitala kava boloba baninga.
Les lobos ma cité après avoir que une personne n'est plus là, aujourd'hui ma casse pour dire de n'importe quoi. Est-ce que toi qui parles de Marie, si elle était encore là, tu allais lever ta main pour parler à Marie Missam? Je ne crois pas. Ngana Kolobake, Marie Missam, c'est une bonne fille, bonne femme, bonne maman. Natikala comme mutaza na ba défaut na zoloba défaut nezala ki etam suwa bosolo la boyo sende mususu mona ko silika tete na sala on lui souté à siliki mais elle n'a jamais été problématique. Elle n'a jamais été problématique. Marie Missam Tala bozolo bakaka mais au Congo ici hein Congo na biso na habité soto ko zali sous Marie Missam. Elle est unique à son genre. Muta théâtre, muta koyemba, muta mabina. Moutako Sekisa. Elle est unique en ce genre, simple, mais bien avec tout le monde. Marie Missam bando ponata bando yamba. Azalo kwa maman Olive. Moi maman Olive, azorane nyoso. Ce sont des gens qu'on a besoin. Qui akuti moi na muta sumbi excuse-moi, asumbi azu moi na wana longoli nye alatise lamba. C'est ça. Bato biso tozana bango besoin bango wana. Ce n'est pas les gens qui critiquent les gens que grâce à l'état qui a loba qui boy on louki au bongo likambu tu commences à injurer grâce. Qu'est-ce qu'elle t'a fait? À sa lionine. Bozana tenter à cause de la reconnaissance ou bien cause de la reconnaissance envers nous qui fait un travail pour vous. Peut-être on va qui avec des soucis, on fait quelque chose qui te fait rire. Ça ne te dit absolument rien, mais tu es là pour critiquer Belinda. Qu'est-ce que je t'ai fait? Toza la batou, t'as la part à batou, t'as la part à Nzambe. En tout cas, nga liwa Marie Missam na koka ngoti. Nga penza ko na koka. Na ndo kokolia te, na koka te parce que c'était le samedi na zalaka na yi. Abeta ça semble yo yebso ke liwa Marie Missam sa ki opasi. Nde bata mokilika balobaka babita peut-être tant msozaki na ba cop ba shida bo banda ça dasko tant monie aza soutobi na komi limité ndenga aza souté est-ce qu'il on continue chemin nanga jamais. Elle était juste yo zaki na ye mwanda mwanda lambelo ta fufu boza mu bozo jouer okoye bisabiso penza comportement nezaki ndengeni la lobby bien que Marie Missam elle était accueillante bien avec les gens. Na yebi li sous dernier temps en va ki akufa akoma ki mpe kanda azaiki akokonda akoma kanda alors je dis quelque chose na bi maman oza la te qu'est-ce qui se passe et puis okondi makasi ken hôpital ko aise non Rita Obela tant on a okende kota la Rita c'est là où je vais profiter pour la soigner. C'était ça mais elle était venue un peu colérique. Mais Marie Azala bongoté. Marie nous donnait la maison. Même bisote bate belé à repé sa munda kunaye bo tourner. Azanaye calme. À côté qu'elle a dit, pardon, na bisi musale mona kiminaye. Elle était gentille. Na habité. Na tikala cause à la dessus n'a été quelque part. Non. Okay. Mais il y a deux gens, je ne peux pas citer les noms. Dans le monde, bazala peut-être moi qu'on frimer les gens, mais Marie non. Marie n'a pas été. Tovana tenaïbi banze moi Marie, mais comme mon Marie, c'était toute la première fois dans mon Marie boy. Mais j'étais yambanga ma beaucoup polélé et j'ai pas compris pourquoi. Mais il y avait les gens, mes sœurs, autobando je me critiquaient. Alors c'était la première fois que ngaina kutanana Marie, mais à sala loko la yebanga kala. Mais il y a des gens qui me critiquaient au bazala batanda kunanga. Mais à mon agno soanate. À des fois na roya boye na tournage na vandoka aye. Ni ovandi boy, tu as fait yozo kanza non maman te. Non zela à côté ça moi pomme de terre, mon ayo ko pesa ngo ba yeto li ensemble. Donc au tala mutu na mona kana musika na yoka ngaza muta bandundu e mona zena bandundu na yoka kaeka Marie Missam. Wana tozoyimba banzembo ne Seigneur, toi tu connais mon âme et pour toi mon Dieu. Toi tu connais la sincérité de mon cœur. Toi tu connais la valeur que j'accorde à ta parole. Voilà. Moni place on a bano yoka Marie Missam.
nazo yoke me mukolo liboso nakutana mama na ayambanga mukolo liboso nakutana na mwana Nerit azolo balinga letengama nazo sekai yabi tele mama ko azo seka mwana na bina na chouate po lingala moko botika ye asali bino nini na film moto jouaka mwana ne per kotaka donc mwana ne a joué ki bon mwana ya mari en tout cas ce sont des gens bien vraiment c'est une fille unique o azali o azo bimisa mama na ena mokili toza quand même ozo sa ke tombo sanate toza quand même na motema ya boki moto totika ko beta mwana na bambeliko ce n'est qu'une petite fille ce qui m'a bezali bobengi bosololi na hérite tu vois non le reste wana botikela yena nzambe botikela yena nzambe en tout cas na yo banda ko moni babia zaka petiti utikala vivre tetitesse ngana remarquer ngote ponga na omona rita otonga ndaku na mama na bazo sa ba décoration ensemble moi j'étais là azo sa la ba décoration na maman et moi Rita amène ça mets ça ici Rita soit chango awa bazo sa la bazo tonganda kuna bangwana en tout cas vraiment merci beaucoup et zaki juste conseil kaka pona Rita to yela ki vraiment masolango te mais tellement que ya zaki mo mutaka tayeba ki mo ndambu zaki juste pona ko pesa conseil pour ko pesa Rita conseil ko fortifier Rita azala makasi dans na mokili o ndeto zabwe makambo zakaka yaya donc ato lobi okimangwe ko lando kaka donc merci beaucoup vraiment maman Belinda pona moi éclaircissement ou éclaircir biso par rapport à Marie Misambu na Rita Misambu. Merci beaucoup. Nde oyo ko banda sikoyo théâtre. Ah oui, j'ai commencé ma carrière. Na banda carrière en 2007. Ti Kinolelo. 12 ans d'expérience. Oui, naza toujours dans le groupe Sinarc avec mon président de Kebana. Donc je suis toujours là. Herba finga ka président na yo to ke na ba détail ba menga ke escroc et ça konde Kanda. Pas si, non, Kanda. Parce que, faut pas utiliser seulement le mot pour utiliser. Tolobaka ba kombo mo bobo lobangoka tika boloba. Mais en fond de nous, biso moto ebi ke kombo toujours utiliser ezoko kanana mutu anati. C'est pas vraiment bien, mais mokileza na bongo. Mokilesa lema bongo. Mutuna mutazana ndenga memelaka likamu na mais en tout cas je vous mets en garde. Mon président n'est pas un escroc parce que soit un escroc même ngana ozana été 12 ans. On a été pendant 12 ans. Je suis là aujourd'hui, je suis connue. Naye bien ôté. Pour moi il reste mon père. Natikala rozala moi c'est à Caleb ti. Caleb atikala ko yebisanga te ke Belinda na sepeli na non. D'ailleurs, Caleb ayebaka même ba copain na nga. Ayebaka ke mutu boyaza mutu Belinda président na nga ayebaka. Alors je n'ai pas ce temps-là de se déshabiller devant mon président. Je l'ai jamais fait. Nayeba, moi c'est un président qui était à l'époque Mamie Lachat que je respecte beaucoup, Maman Bana, donc voilà. En dehors de ça, Nayebina nous vit à présidente, mais il a sa vie. Il a sa vie. Tous à bateau, en tout cas il a sa vie. En tout cas, mais vous qui parlez, c'est que bomonaki ou bomonaki. Parce que attention, Karine. Ngai. C'est bomonaki quand tu vas na Karine boy. Tu commences à m'bal. Pour toi ça filme. Tu commences à filmer le loba pesi biso pe ba lesbienne, tu peux ça ba business na mon. Tu comme ba lesbienne. Ba lesbienne makasi. Tu comme moi c'est na mbali. Voilà. Moi, je n'ai jamais été copine à Caleb. Même quand je suis à théâtre. Ça l'a honte. Nazala Raka, président, Azan de Kondeko. Quand des amours blagues, mon amour, chérie, mon amour. En tout cas, Natikala Rosana Mobali, mon côté à Madoyo Yebit. En tout cas, tu es là. Natikala Rosana, et puis on a hypocrite. Ok. Si on a lingi, on repère que ça. Moi, que si on a lingi, Mobali a un tel. Natiki. En tout cas, ngai na lingi kozala nga na ranking na mutu te. Na lingala nga pe problème te parce que mokila ngozande. Ka mibala ngo pe bayaka kokosa. Okola esika mona papa na maman. Oui, na kabwani na papa na maman esika moko na âge à 14 ans. OK. Non, âge à 11 ans na pas grande sœur nanga. Si ma maman est kozwanga à l'âge de 14 ans.
papa tikali nga na ena mama na biso na bali mwasi mususu azalaka na bango déjà onga pe na yebi mwa ndambu zala na bango bon mama akokaki ba choc ango vraiment te atika elibala vie okende osana mama na bandundu c'était comment mama kabona papa ko mwana na papa na mama et ça ezaka na affection mo kana wana facile. OK, c'était pas facile. Je en dirais des choses un jour peut-être nzamba rosunganga na sala film à vinanga. J'ai beaucoup pleuré dans ma vie. On a enduré ba passer belé. Ba passer c'était comment raconter sur moi mkepo ba fanatique na biso ya. On même bande konanga ya nanga atikala olinganga ti. Oh. Ndekwa mama nanga do mwana ndekwa mama nanga do cousine nanga. Mwana mama likina mwana mama kudu. Basalanga boye batretanga ndoki batretanga na kombo nyonso. Moko babie azandoki ayeko po ko bebisa libala nanga parce que même voir même le mari de ma sœur là akoma ko luka ko violenga tango na ye ko ebisa grande sœur na bimi mwana mabe moko babengani yonanu moko ba na mona makam à l'époque na okola na bandoli ya fufute loso moi muke vina ngezalaki ka biscuit biscuit peut-être moi morceau à lipa je mangeais pas siko mama nanga tango toyena mama bandundu ezamboka na bango na Kikwiti ala je sali bana mayumbu je vous aime tellement en tout cas tango na komi mama nanga kendaki kuna mboka kokunda ba parents na ye parce que ba parents ne bakufaki yazalaka te akendai moi matanga ka ndenge ezalaka. Moi je suis restée chez ma sœur mais j'ai fait ça mais je l'aime beaucoup. Nabengaki Jacqueline donc na mona na bana na mama basalanga boye. Na souffra vraiment la vie mais nakutana pe na makambo belé na vie nanga et prévané que omoni kenga la bota avant na botaka c'était pas na volonté nanga pe batu soutan on le ba 16 babi bandeki ndumba kala non. Il y a des choses qui arrivent nga ba droganga même mutaya drogenga et puis et komi voilà nandire makambo belé et mona banotu na zoibisa mama nanga oyaka nanga opo bomanga taka mwana mwa uti na bonne vie. Mon père azana mbongo so ayena ndaku boy na poko mo ba brique ya ba mukomboso ezokita basaki mais OK quelque part pose atali nzanza mili qui c'est tout un problème. Et tam so ba pesi yo ngo pe mutu lokwa karino kokutana mwana aliaka te osombeli nga linzanza miliki na kena ona ndaku ba botolinga. Tu comprends? Entre temps soki pe bo batoka ki mai na yebi nzela mai te na matana bangomba te na vinanga nazuka kopo nazuka mai wana na mela bako betanga bako fingela nga mama ba fingelinga tata c'est que j'aime pas dans ma vie. Simbanga finga nga ndengoli mais ko finga mama nanga te papa nanga te ça je te permets pas. Ça je te permets pas. Tango ba droguer yo lelo neti bana o ba droga bango yebisa bango. Et courage parce que ce sont des choses qui arrivent. Bakonyo kola yo lobi poko mamuto. Et batuana tam sou lobi bakoya na maboko no pona osenga pardon. Bazé belé. Ba traité ndoki. Mais lelo peut-être pour la tali pour te faire pas belinda pesa. C'est ma sœur. Bana na lelo yo problème ezabo baluka mutali bosonga. Na bosana j'ai oublié maintenant juste parce que kobeta moi lisolos. La vie c'est ainsi. Ngana lia biloko nyosa bandu numbinzo punda limbondo onini wana je mangeais ça malgré moi parce que je n'ai rien à manger. Na kosa la 3 jours je me souviens na sali 3 jours nzala na komolenga nazo kokaisute même pas kokende classe. Je suis arrivée au bout, je commence à pleurer na leli na lembi na bi mon Dieu c'est quoi? Nzambe nanga na bi mama nanga zandoki parce qu'à l'époque mama nanga na mboka na biso place tozalaka babando benga ye mami wata tellement et le métis hein mama biso za métis a pembe do pembe c'est quoi les soukiti na mkongo mo souki ba métis les moi na siko bandu na bota mabongo nanu créer problème entre papa na ya mama na do ba koko na biso koko alobi ya za mwana na ete
Donc mwana moko abima différent na kati ya mboka mobimba pe. Azalaka vraiment différent. Alors tant on peut papa biso abalié na mboka kuna biso to mingi mitutaka mwindu. Oyebika balendu ba baza ya mboka côté na bayebi balendu en tout cas pour tuzwa muta pembe eza mwa pasi. Maintenant ma mère elle était vraiment pembe et puis azana nzoto. Très jolie. Maintenant bato bando benge mami wata donc na mboka na munoka mboka ba benge kilima. Kilima donc kilima ne la kisi mami wata. Mami wata oui. Et alors quand je suis arrivée dans mboka ba maman sundolanga na bando souffrir, je me suis dit non, c'est vrai maman na bisa zandoki. Maman za mami wata pa yeko tikanga po ba bomanga. Donc nalala lisute na oliati. Ba pesa mpe bilo oliati. Baza fufu moko mboka kuna babenga ngo ponda mwindu. Mais mwana liango zate na yebi yango te. Mais na komi pe na niveau ke na ndima ta ko liango. Mais ba pimelinga. Je me suis ramoni batik batu basi balili batikika mo manzaka bongo na te amoyi. Natali kabo na bi nazo ata yango kanalia. Na oki yango solo solo kitoko. Mais mwindu. Na bina na shwati natali na kolia na nini. Na lupango tozali na nzete alilala. Na keiti na sauté na buki lilala mibale nazo buka lilala nga moko pe na sepo na makasi te. Je fais 3 jours affamé. Jésus. Na buki na kati yango nazo mfini kuna fini maywana nazo mungu ambuma na che nazo fufuana na bandi kolia siko na olia yango ekita kaka ekende pona okoka te nalia kama mo so lingolinga ezo bima nazo na melango kaka. Maintenant, il y avait une mère à Bando Leka, à Moninga, à Yokota, na Lupango na biso, place tout ça na grande sœur. On a mboka kuna. Na kikwiti. Ayabi ozoli nini? Siko pona loba na okokate ma misuko ezokita. Comment ma misuko ezokita? Azuna no. Ma grande sœur quoi za na jardin na moi sewana. Abenge Jackie. Aye mama ibwe beye mbote abishaki ozo sabwe mwana nani oyo mukolo bayaki awo kati bilambo zolela yo lobi mama leki nanga baba kufa nzoka mama leki nanga za na bomo ozolela ozomibwaka wa mwana oyo bandaki ko mema tina nzoto ozomema sa koli yeyo ozosala boye azu mama na azela parole ya nanga te a beta saniwana esopani na fufunga na molo kwa mama na bominga iti yo mtozuma fufunga na lia kaka na molo kwa mama na bomakinga e mama wana azwinga telemisinga kina ngati na ndaku na ye bakenda aztelinga likayabu siko na fufu na kotisi yango kaka mbala liboso na lia fufu na vinanga na lemwa fufu wana na fanda pesinga matuninga oliaka nini na expliquer bilo na liaka et puis ayebisinga lobi mbala liboso na suka oliaka lisuli biloko wana biloko kuna te yaka oza mwana oye chaque jour biloko na oyo bando zala na ndako mama na kuma olambela mboka pe batabongo bazali ya siko mwana na yeto bando tanga na école moko tokinda na mwana pe classe to ya zonga na ke kuna na lie mama ya na biso pe ekomi pingambo banda ko beta kofinga na kutuna komesa obeta abeti na kolela na lela titango esila na telemi nanga na pupoli na kila na classe na koma ibongo. En tout cas, il y a des choses dans la vie so ekomeli ngate kandunda na mutu ndunda yango bite kuteku yango zoleka bilolo yango eleki ngala na memango na mutu ngai mais aujourd'hui je ne suis pas pareil. Oui. Si vous avez peut-être $10 na bimisi. C'est ça la vie. La famille aujourd'hui me considère. Quand il y a quelque chose, la vie c'est comme ça. Linga souffrir. Lobi na nzambe ne mutayebi. Voilà. En tout cas, vraiment merci beaucoup. Tomeki koka histoire ma Belinda momuke na kati. Basala ya makambo bele ya mabe na vie yo tamsoso lobi ngande na nyoko mama makasi zapela muninga mususu nyoko mama makasi koleka yo yo bite ya ngande za meme so yo kili sola muninga peso paso bite c'est que bato ba nyoko mama baza ebele
Donc pourquoi et ça la que bano banyoko la après bazoraka réussite pourquoi peut retomber à ma bezala raté zalaka se va faire souffrir yo après na vie il faut ka batu bazongela ka pourquoi eza destin nzamba linga keza bongo lelo bako chola yo bako ina yo metangu oza maboko polele bango moko bako yali suko betelo maboko ba repoussaki yo melo ba yo betelo maboko c'est ça la vie bon ngana ko lobango na kibonzambe na lobake c'est que nzamba yebi ke toza bana bilaka ba betaka kambu mana mango etela mona oya ya bwaki oya ya beti oya oyo sikwa kozande na chance ya kolokota ngo yana nda kolia rozwa bonheur na c'est ça. Merci beaucoup mais je pense pas que oza bakanda na bango olekisa na yo ango maintenant tu es très à l'aise ça te fait pas mal. Oh mwana grande sœur wana mwana na moko azai ya nanga na âge mwana ni natangisa kai. OK. Ils sont là. Natangisaka ye. Ça batuni na bato balekwa kutana mambo yo kutana. Mama, po yana bato mususu akutana eloko ba ko moteur mabe toute sa vie. Yana bato mususu atika na ba chagrin donc moral ne ekufi ata botima na ta kolisi ata bokoli moral ne zaka ya okufa. Te. Omoni soko yebi nzambe te nde okoma na niveau na mais soko yebi nzambe osala ngote. Moi de nature nzamba sala na enga mutema malamu. Mais nana ba défaut nanga. Nana ba défaut nanga. Mais nzamba pesanga motema na kokomona muto olilaki. Nazanga mwana musuna zwa. Mwana nana kuta na obima na tongo na kikwiti. Na obima na tongo na lokoti mwana wana. Ti lelo c'est ma fille. Na ebi tata te mama te. Na bokola mwana na ebi peke ngande mama na ye. Malgré ayebi neke ngate mutu na bota ayebi na ye parce que ça déjà moi kokola. Mais lelo oyo o compte ça la ba jeku tout na komba Belinda. Na ebi te akokufa. Na za na tio moko na mitu na binzamba tinda na mokili kaka pona sala batu bola mu c'est quoi. Na yebi te. Soki mutasalo mabe komisa nzambe. Prends ton cœur là, prends de l'eau. Les alcool ko longoli et l'eau comme kiti sozuma yo sopeli et puis c'est fini. C'est fini. Toi, je prends ton chemin. En tout cas, merci beaucoup. Maman Belinda pesi biso conseil. Abiso ki yokola na ba niveau et comme so moté maman bete de préférence lingaka batu zala kana batu zala bien na batu pesa batu kabela batu soki ya koleza lesa soki ya olati seza lati ça donc zala calme zala à l'aise pour na vie muto so na parcours. Muto so na parcours na yi. Maman Belinda ko pesa biso différence ya passé na présent. Passé za nini na via mutu, présent za nini na via mutu. Bon, passé eza lokola ketan ozo kolo bando sumba na bilambate. Metan okolo sumba na bilambate. Ozo mona. Donc c'est deux choses différentes. Eza passé. Prends ton pensée, laisse. Zwa o ezali liboso na yo yangwana ndevina yo. Kotala o elekate parce que soko bando tala o eleka eza mabe makasi. Tala sika na yo. Tala ndengo zobunga raisonner bola mon liboso. Au mona ke obosa na ba passé wana. Donc passé c'est sont des choses na ebité na ko benga ndenge nini pona ngala ko baka bwaka ngo. On n'a pas besoin de passé. O eleka. Tala o eza présent. Elo ni sepel sako, ne lo sepel sakote. Olinga nini, osepela na nini? Je n'aime pas le mensonge. OK. Nalingaka lokutate. La relation amoureuse, ton la vie normale. Na vie nyonso. Ata yo nalinga toke ebisa un tel kuna Rémi Belinda kuta lobaki wasala bien. Non, j'aime pas. En tout cas, ta mususu na remarqué bongo na ko tuno pété. Na mi bendi kamba. Mi bendi kaka. Mais soki ke na monke te, ezamba liboso. Mado, pourquoi tu as fait ça? Il faut jamais faire ça. C'est pas bon. Parce que ça m'a blessé. Et puis tant on a oloba, si on a lobby ba ke style na zbosani, to zongel vie normale. To kozonga normal. Je ne pas les songes. Eloni s'appelle ça quoi? Koko sat. Koko c'est langa makambu. Ko loba likambo na sali eke na sali yango. Eloni s'appelle nango na lingaka nzambe. Apa nzambe la mokili to zabo. OK. To bando liate. Nenga olia.
mais nalia malonga te fufu mon tartine à fufu boy na sisa te en tout cas na inga olia mais na si nalia ka malonga te. Tu préfères la couleur ni couleur na ngai préféré za blanc bleu de nuit rouge bordeaux. Ok. Olinga mobala za les lancer mwindu pembe wana na tikeli nzambe. Otikeli nzambe. Wana vraiment na tikeli nzambe parce que oyo koza motema na yo nzambe akoloba oyo koloba nalinga mobali ya mulai mais nzambe alingi yo mobali ya mukuse kwa ko rendre yo heureux ou bien heureuse yo lingi ya mulai mote ko rater lipamboli na yo ratemba moko yebisa nzambe akutani soka na mobali oyo motema no kolinga c'est tout. Ok. Elo ni mpesa kokanda nalinga koyebisa mutu likambo mutu so sa mabe ya mibala misato nalinga te na okakanda et puis nalinga mutu akritika bato te je suis mal donc akanda na obeta lelo so libala yo bala wow moi je suis une femme bana no baoza jaloux baoza ba jaloux te bango moko to baoluka leki tika boye gloire a ebisinga bi mama faut botaka leki moi si na bi non d'abord le mariage na kobota lisu na vie na te tozai ba mike ba motema bana basi bakoli boye ba sente yo vraiment ngala kanga motema et vraiment ngai ya madonna ba na ko sala 2 ans 3 ans ça énorme. Est-ce que j'ai posé au terme est-ce que herba viola kayo et herba linga ki ba violer yo soit herba droga soit herba droga kiyo et bana baza fruit wana toté. Je ne vais pas parler de ça. Ok. Parce que ce sont des choses qui me rendent trop triste, ça me fait trop mal. Je n'aime pas parler de ça. Bana na bayebi. Bayebi ndenge. Obombela bango histoire à vie na ote. Ezali na temps mona bando bomba mais après quelque temps na mona bana bakoli na 25 ba. Et surtout bana so ba Android. Il faut expliquer ka loka Jonathan na loba trop. Alobara 3 ans ka loka nga elongi loka nga tous comme moi donc là. Et moi ko bombele likambo ezate en tout cas bayebi masolo presque nyonso nde na bando vivre. Oh azala bandeko na ye. Baziaka na ndaku basololaka. Faut bayeba qui est qui. Et puis koyeba ni mama sala azalaka boye mabe koki kokoma pe. Faut bazala pour réserver pe bana se réserver aussi. En tout cas nazo ta ko so na bana nga je prends toujours le temps mais oyebi ka bana lelo oyo ata ozolo bayoki na été mais l'essentiel que maman avait parlé. Ouais. Oyebi si bangoni. Bana nga. Jonathan Tuta. Gloire Tuta. Mwana oyo na botaye na kati ki bonzambe c'est gloire. Nzambe kuta lobela inga na jour na obota na ndenge na obotela mais c'était exact. Ada vraiment mwana onzamba pesa kinga. Je vous aime beaucoup mes enfants. Boza bolingo nanga. Bolingo moko ekosila kate. Bolingo moko ekodiminyaka te sauf que kaboyo kela ranga. Parce que maman mokota olinga mwana ke na nzela mabe. Vous savez combien je vous aime. Je vous aime, c'est pourquoi nandimaka na souffrir na nyoko ma pona bino bozala bien. Voilà votre maman vous aime beaucoup. Na lingi bozala ba mayele, na lingi bozala bien pour la veneur na bino. Lobi lobi nga pena sepela ndenge maman na ngalu mengwa zake avandi boye eyeli. Donc nga pena za pezo lobi na fandi bo eyelinga. Donc que Dieu vous bénisse. Nzambe alongola oya mabe na ba camarade mabe o bazali boso na bino. Alongola bango na TV ba camarade mabe. Ba camarade mabe en tout nzamba alongola bango pembe na bana biso to boyi na biso. Na lingi vraiment bozala bana moko ba exemplaire, bozala bana bo la fierté à maman Belinda. Bana baloba ke ce sont les enfants de maman Belinda. Et la malade. Mais non, pas fier peut-être pour éduquer bana mabe. Non non, je fais un effort mais bana lelo ebikaki tant azo ke kutana na baninga libanda zo mema éducation mususu. Et à deux fois on n'a pas le temps koluka biso bo papa zati. Oza mobalité donc il faut yo moko lisusu. Tam soko ya boza fatigué, tu n'as pas le temps pour contrôler makambo mususu. Ça arrive mais on fait un effort pour que bana bazala bien. Aussi ba moné ka nya madonini.
En tout cas, abonnez-vous na Karine Yamado TV. Vraiment une chaîne bien. Chaîne moko malamu, chaîne moko éducatif, chaîne moko memeli bino Belinda. Akima. Mais comprendre tende batangi. Donc, je veux dire, je suis avec vous. Désormais, je serai toujours avec vous. Amen. Avec Karine. C'est ma sœur. Hein? Ce qui est indi toki mamboka moko. Yango makambo. Oh, kamana ngai. Mais na ya respecter ngai. Donc, vraiment, abonnez-vous. Beta mi soute total nini. Non. Direction solo yango yo. S'abonner kaka. Polémique. Oui. Hein? Relation na ozana ba fille théâtre, relation na ozana ba collègue na yo. Relation na mes amis. Oh. Olinga banani pour sepela. Yo le deux cœur ouvert. Excuse, cœur ouverte. Donc expliquez sur linga nani té o sepela nani. Maman Karine. Comment ça linga ba on ça? Non. Na koza na mutu peut-être na comportement loko yo onikenga bando sepela noté. Nzambe ya caméra sikoyo. Bando sepela noté. Oh. Pour la bando sepela noté. Des fois, il y a ça m'a énervé avec le nzoto ici là. Comment moi ça cause un nzoto ya exposé en no kakanda. C'est comme quand on commence à la théâtre. Nous kakana bi mukoleza. Moi toujours à l'époque on a tourné là. Avec kola ta boité là ta babilo mo eti kakayo nzote salo bien. Tu te souviens? Oui, je me souviens. Mais na boye ke kake na inaka yo. C'est normal. Parce que tu es banakinote, mais aujourd'hui je connais Karine. C'est une fille bien. Et on a vu bon, on a fait un mois de solon qui est. Tous prier nandaku, serre mon boué, moi n'entends pas comme les athées. A tout ni ma pauvreté sabi o solani abi wina solana bina sepelane te. Assemblée ma kasi bongo. Oh, ali misanga pardon. Dans ça quoi yo, donc c'est un pardon en plein plateau. Vraiment. Non, nasina limbisa yo. Mais ngai na lobango. Moi, j'aime les gens qui nzoto. À deux fois, même moi, grâce. Grâce Ouelo. Grâce Ouelo. Je l'aime beaucoup, c'est ma petite, c'est ma fille. Tu es fort. Non, linga makambozo sa. Ngasa na moni la lati loka mukuse no kakanda. Oh. No kakanda grâce, j'aime pas ça. Ou comme maman, c'est sa vie, mais c'est une fille très bien. Bien éduquée. Azandumba te. Azamubuluté. Mais ça juste kolata naï. Alinga peut-être à l'aise na bateni wana. Mais ça loko nga alinga te. Nga niveau na lula biloko apu. Na linga kanzo te za obata. Comment on dit ça là batu moi différent. Ndenge ouais. Voilà. Donc c'est ce que je dis. Moi j'aime de pagne. Nga pantalon bobona comme la ta rapport photo là ta mais. Nani olinga te oki ma question. Oh. La linga batu nyonso. La linga vraiment batu nyonso bino mo boyebi. Je ne sais pas si mutu moko hotel emisa musapike Belinda na linga ngate non. Na ebika ke bana siko bayaka peut-être sinako ye moko mona mama Belinda. Tango na yaka na ndo banga. Na okanisa ke ozala ka boy. OK, ce n'est pas le cas. En tout cas, merci beaucoup. Nzamba pambola yo. Merci maman. Na tiaka bazawana. Maboko nangeza ka ouverte ya koyamba bango nyonso. Pour tous on a besoin lobi muta jouer leki ya Belinda. Muta jouer moi na Belinda. Pourquoi il faut na Belinda mususu pa ya lisusu. C'est ça. En tout cas dans le monde à théâtre, je suis très bien avec tout le monde. Les hommes, les femmes. Na ebita rolo baba Belinda na yeba beba na kino. En tout cas ngaso na moke eloko ezo nyoko la mutema nanga, je fais seulement ça. Donc elle mais je te pardonne. Mais je te pardonne. On va se dire bonjour. S'il y a deux fois, on peut se fêter ensemble, toko fêter. Mais sauf que je fais un peu ça. Donc maman Belinda zakane hypocrite pour bobe banate, pour bo soigner, pour un problème té. Ce qui a comprendre que likambozo ya asali na Congo pour éviter tout ça. Donc merci beaucoup émission de Bandaki vraiment qui je pense que c'est pas une émission makasi. C'est pas vraiment. Gelo ngandu touché yo, Babi gelo ngandu touché yo passe partout. Moi aux États-Unis. Ya. Bonga moya Mbappé biso hein. Ya ngaka. On a évité ça au foot ende biso billet to ye o sa nini mo le pona donc gelo ngandu babi bien makasi gelo ngandu bien makasi donc mikolo bien makasi mikolo mutole sangeza gelo ngandu ngaso zo pesa mbongo na obwaka yo
soko piete libanga tokati kan loko ambeli kia na kati na libanga. Donc merci beaucoup tozaki na maman Belinda na plateau na biso au CP émission na biso. Merci beaucoup. Donc merci aux ambato pe sambote. Bien sûr. Et puis c'est que bafa numbo tété. Il y a Liboso. Na pesi mon pasteur Dayo Samuel. Merci nandenge o biloka malamu kotisa na kati ya mwana Belinda. Et ami balé na pesi merci na ba orphelin nyonso. Bisika nyonso ba orphelin. O bazana lisungite bazana ba tata bazana ba maman, je vous dis merci et je vous salue tous. Na eko pesa mbote na ngai na fatu na Finlande. Moi c'est papa Jacques na pesi mbote na ngai na Émilie Ali, la mère Ali, donc veut dire mon thème, mon thème na biso quoi. Donc maman moko bien, maman moko gentil avec tout le monde. Je te dis vraiment merci et je te salue là où tu es. Je salue encore Elsa Mangasa, moi si à Gisluta la Angie, donc je te dis merci à toi. Na nyoso zo sala pona biso. Merci à Papa Edo. Oyo azope c'est un privilège à tourner ba Belinda zalaka. Papa Edo, je te dis vraiment merci. Papa Edo n'a pas Papa Edo Kaungu pas zali. Papa Edo Kaungu. Ah OK, salut donc, papa. C'est mon frère. Edo, hein? C'est mon frère. Oh, ça c'est mon frère. Mon frère Papa salut Edo. Papa Edo Kaungu. Oui, donc Papa Edo Kaungu, j'ai dit Michel les nouveaux riches, donc basé belé. Ce n'a bien bandetanga merci beaucoup maman Belinda. Je vous aime beaucoup en tout cas. Je vous aime boyebi ke na linga bino mingi. Ezate so na tangi kombono beso na boîte nde na lingo te. Je t'aime. Merci beaucoup. Yo totala ngape na minito. Alingako. Je t'aime beaucoup. Merci beaucoup Maman Belinda, merci pour une invitation à Bisso malgré on yokoli Bisso mais merci beaucoup. Merci na batunyo so obolandi Bisso na Karinya Mado TV, Bisso tolinga rabino. Bolanda vraiment émission na bokebi ba pele ça la bien pour encourager artistes na bino besoin encourager, besoin fortifier, besoin PC makasi ya ko continuer sous ce chemin. Toi ya ko continuer sous musala oyo tozo continuer ko sala. Wana vraiment na pesi batunyo so olinga Bisso na Karinya Mado TV. Mbote batunyo so bo sepela kana biso na Karinya Mado batunyo so bo sabona na ba obo s'abonner na ba obo se désabonner biso tolinga bino po bino bolinga biso donc na sepela na bino makasi po tozo continuer bino elongo. Abonnez-vous massivement sur CN Pro TV pour to travailler en collaboration ce bo s'abonner et ko sala ya Mado plaisir makasi bo sala ngata polanga bo s'abonner s'abonner CN Pro TV so ko tu no s'abonner kuna bando tchape ba théâtre bando tchape ba émission je pense pas pour baloba ki ka ba théâtre donc tozo zela ce qui c'est bon kalaté bo zo ba événement kuna yasika. Merci beaucoup à tout le monde. Merci beaucoup à Gloire Ngoma azaki na sima caméra vraiment Gloire Ngoma mon fils que j'aime beaucoup na lingako parce que vous avez respect makasi ça ramusano kitoko makasi. Donc plein de bonnes choses à vous, plein de bonnes choses à mes fans. O balinganga ba fan ngana na lobaka ta ba finga 200 personnes mais ce qui atami bali balinga to ba sepeli nanga ngana linganga nga bango yango bino pe bolinganga donc na pesi bino merci na batino so pesa kanga conseil en tout cas vraiment merci beaucoup et na belaki merci na batino so bo soutenir kinga na pesi bino vraiment ba mbote ebele et puis talobi to se retrouver na émission mususu. Je vous dis bisous, check, bye.